Mbote ba tata ba mama ba ndeko balandi lelo dimanche le 14 novembre 2021 tozwami bongo awa na Nkamba Yelusalemi ya sika epai wapi tempelo monene efongwami mpo na kozongisa matondi na tata Nzambe pamba te abateli biso poso mobimba. Nde na yango tokolanda message ya tata mokonzi wa bule pe mokonzi ya lingomba papa Simon Kimbangu Kiangani. Message oyo akopesa na bana na ye ya mokili mobimba pe ya Nkamba Yelusalemi ya sika. Na yango tolanda. Latisa ngai molato ya nguya, Satana komeka alonga ngai te. Pesa ngai nguya ya kobengana ye, azala mosika na nga, nzoto pe molimo na ngai bikumisi yo Nzambe, Kimbangu Kiangani, yo mokeli wa likolo na se pe biloko biso Nzambe, Kimbangu Kiangani, yo nde ozali solo Nzambe ya bakoko na biso Nzambe, Kimbangu Kiangani, yo nde elonga na ngai na bitumba ya moyini pe ya butu. Tusamba entsambu za mfumu wetu Yesu Kristo yesola kwa Nzambi wa seditu ye untwali mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyokaki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Toza koloba ntango nyonso, tozali bana mapamboli. Oyo ezali ntango na biso, tomipesa, tobatela bilembo na biso. Likambo ya Tata Nzambe ezali koluka nzela. Ekokweya kaka soki na butu e, soki na moi. Ndenge ye moko alobaka ye Tata Nzambe, likolo mpe se ekoleka, kasi makambo na ye ekoleka te. Position nini ekokuta biso? Ntango nini okomipesa mpo na kosalela Tata Nzambe? Awa tolobaka toza nanu ba jeune, wana makambo ya bamikolo te. Mwana abotami sika okokufa, ozali jeune okokufa, ozali mpaka okokufa. Kozela wana alobi kaka, alobi kaka, soki liwa ekangi yo, okenda koloba nini kuna? Ntango ozali bomoi, salela Nzambe na yo, batela kondima na yo, batela mpe elembo na yo. Makambo nyonso oyo Nkolo Nzambe alobaki, tozali komona yango. Oyo Nkolo Yesu alobaki, tozali komona yango. Oyo Tata Simon Kimbangu alobaki na 21, tozali komona yango. Oyo mpe bapapa batikaki, tozali komona yango. Mpo na koyeba ke na 5 mois bapapa bavandaki na Nkamba, balobaki makambo mingi ke topesi nzela, tofungoli biso moko tozalaki kokanga, me sikoyo tofungoli, awa bokotikala botonga Yelusalemi. Ya bongo wana biso bandimi tomipesi mpo na kotonga Yelusalemi. Yelusalemi bapapa babandaki yango na 60 mpo na kotonga, me makasi mpenza ezalaki te. Pesaki priorite bisika oyo tovandaka, bisika oyo tozali, tobanda kotonga baparoise. Eza kosalama partout na capitale, na baprovince, bisika nyonso na bacentre. Tozalaki kotonga makasi, kobongisa bisika na biso. Me na 5 mois alobi topesi nzela, tofongoli nzela, Yelusalemi etongama. Courant ezalaka te na biso ntango wana. Mpe nzela ezalaki pasi mingi mpo na kokóma na Nkamba. Mpo na nini? Yelusalemi ezali na kobongama malamu malamu te. Nsima baye koloba ke toza na 10 ans ya retard ya botongi ya Yelusalemi. Tozotonga na mpasi, nayebi te soki tobongisi, soki tobongisi nanu te. 100 ans ya lingomba eza komemela biso makambo ebele. Tofongoli musée. Bato bayaki, bakotaki na Nkamba, ezalaki mpasi ya kolalisa. Mais tokoki kozela te, bato badébrouiller na ndenge ya kolala bango moko. Oyo balalaki na bandako bazalaki moke mingi te, parce que baplace ya koluka. Tike batata balobaki tofongoli ntango ekoki. Yango tozocontinuer kotonga Yelusalemi, kobongisa yango. Lelo nazwi mokanda elobi ke bandeko na biso batekama baesclave bakendaka na États-Unis bazali koya. Le 15 bakomi na Kinshasa, de Cameroun Kinshasa. Après le 16 awa na Nkamba. Oyo batata batikaki biso, baloba totonga nkendolo. Enkendolo yango ekoma biso moko tokoma kolala kuna. Tolobi nini? Tolobi nini wana? Soni bie soni te. Bolobi nini? Ntango ekoki. Tata Kimbangu alobaki yango na 21 ke bakozonga, bakoya directement wapi? Nkamba. Mpona nini etangama bongo? Biso tondimi na biso kofingama, kotiolama, mais toza likambo batata batikela biso. Oyo nyonso bato baza koloba, biso tozota kotala yango te. Biso tozotala kaka liboso, toza kokende. Makambo nini ekozala? Mpo Nzambe akosaka te. Papa Diangenda, toza kobenga ye moyibi. Ntango abandaki banzinzani, mbongo, tout ça, kotambola moyibi, ti lelo babenga biso kaka bamoyibi. Mais mbongo topesaka eza kolakisa misala nyonso tozosala. Yango oyo ezala sûr na likambo oyo oza kosala, mpo ntongo elingi kotana, butu ata ewumeli, ntongo ekosala nini? Balinga balinga, tokosala nini? Ajax, nayebi te nzembo yango soki boyembaki yango na kati ya na église. Ajax azali nzembo boyembi lelo, nayebi te, nayoki yango te, mais eza ya bilaka. Soki bozo comprendre yango, boyemba nanu, parce que landa kaka maloba, makambo eza na kati ya nzembo. Le 15 Kinshasa ekoningana na biso bakimbangiste, mpo tokoyamba bango directement. Bakoyaka na Nkamba na le 16 wana, bakoti awa. Biso tokoloba te, oyo ekowuta na minoko na bango, yango nde tokolanda. Ajax. Biso ulubibi, biso ndako ya mabombami, moyindo asepela. Fongolela biso ulubibi, fongolela biso ndako ya mabombami, moyindo asepela. Tozali kosepela. Ezali na se ya makolo na bino. Bayindo bozali koluka bomengo na mikili misusu, nzokande ezali na se ya makolo na bino. Fongola. Fongolela biso kulumbimbi, fongolela biso ndako ya mabombami. Solo. Moyindo asepela. Fongolela biso kulumbimbi, fongolela biso ndako ya mabombami. Solo. Moyindo asepela. Boyoka, boyoka. Oyoka sekele ya kulumbimbi, moto oyo akofongola yango, o ye nde motongi na yango. Bayindo boyoka, boyoka, boyoka sekele ya kulumbimbi, moto oyo akofongola yango, o ye nde motongi na yango. Mabombami ya bomengo ya mokili ezali na kulumbimbi, oyo ya molimo tolukela yango na nkamba Yelusalemi. Mabombami ya bomengo ya mokili ezali na kulumbimbi, oyo ya molimo tolukela yango na nkamba Yelusalemi. Bayindo boyoka, bayindo boyoka, boyoka sekele ya kulumbimbi, moto oyo akofongola yango, o ye nde motongi na yango. Bayindo boyoka, boyoka, boyoka sekele ya kulumbimbi, moto oyo akofongola yango, o ye nde motongi na yango. Merci à Jacques Kulumbimbi, Kulumbimbi, Babele ya kala. Eza Babele ya kala. Tobebisaka esika nde tomelaka mafuta nzoi, esika nde totika makambo nyonso yango. Tozoloba tozongela nzela. Elelo oyo makambo mosusu eza koya. Bango bato bayembi yango na 96. Tozalaki kuna na Ngombe Kintsuka, na cimetière ya Mama Mwilu. Tozalaki kobongisa na kati nde napesaka bango lisolo ndenge baaméricain bakozongela wana. Papa Mfuma Mbanza azalaki na Kinshasa, asalaki 11 mois. Ngai naza koteya bajeune: tobongisa, tobongisa, makambo eza na nzela, makambo ezali koya. Sikoyo dimanche passé, ntango nalobi likambo, balobi: "Ah, papa ayebisaka biso." Ti lelo oyo mpe balobi: "Ah, papa ayebisaki biso." Tokozela susu nini? Moto moyindo fo abonga. Ntango oyo ezali ntango na biso. Moye kotia su tembe ezali te, mpo mokili eningani, bilembo tozali komona yango. Bowumbu. na biso ya 4400 ans, Nzambe afongoleli biso ntango ekoki. Nzembo eyembaka bajejeki likambo ekwei na mokili mobimba, likambo ekwei na Afrika, likambo ekwei na Congo. Congo nini? RDC. Yango tolobaka Congo tobongama, toza na mokumba. Bizaleli ya mabe totika, ya malamu ezwa esika. Soki tosali malamu te, mpasi oyo tokomona ya kosakana te, mpo bakolobi baloba na biso na bino mpe bozalaki na bango, bozobongwana te. Jejeki oyo ezali ke bato ya mayele bayebi likambo yango, bato ya bwana bayebi likambo yango, banganga Nzambe bayebi likambo oyo eza na Congo. Me mpo na nini toza kochange te, toza kobongwana te? Mokili bazali kotala. Soki Nzambe aselikili biso, tokosala ndenge mpasi eye lisusu. Tolata molato ya sika, molato ya kala tobwaka yango. Tosalela Nzambe na solo, po lobiko emonana libela epa na biso. Jejeki. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo ye. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo ye. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo linene likweya na mokili, lilingi lisakwama, liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili. Likambo, Afrika, banso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo ye. Likambo, Afrika, banso bosepela. Bino na bino botosaka bangwana eh. Kongo e, Kongo e, Afrika banso bosepela. Bino na bino botosaka bamfwana Congo e, Congo e, Afrika banso bosepela. Congo e, Congo e, Afrika banso bosepela. Likambo linene likweya na mokili lilingi lisakwama liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili Afrika banso bosepela. Likambo, likambo, likambo likweya na Kongo e Afrika banso bosepela. Merci Jejeki. Makanisi ezokokende mosika mingi. 1619 2019 oyo ezalaki bana Israël bakatisaka salaka 400 ans na Egypte. Oyo ezali ke biso mpe 400 ans ekoki. Nini kolanda? Emonani ke likambo ekomi pene. Oyo tozali koyoka, tozali komona Nzambe elongi na ye etali epai na biso. Me ekokuta biso ndenge nini? Oyo ezali ke moto na moto abongama 100 ans ya lingomba yango. Ye moko Papa Kimbangu alobaki na 21 2021 le 6 avril 100 ans. Mibu kama oyo toyokaka na dirigeant. Nzambe abongisi nini? Dirigeant yemba nano nzambe na bino soki elobi nini. Mpo na nini nazosenga banzembo? Nzambe akosaka te. Message ezali koya ntango nyonso mpo ebongisa biso, me bato baza kolanda yango te, bato mpe baza kondima te. Tala likambo monene eza koya oyo toza kolobela ntango nyonso ke bongama. Biso bato tovandi na Nkamba tobongama. Biso nde tokoyamba bapaya nyonso babandi koya, ntango nyonso bakoya, biso nde tokoyamba bango. Kendolo ba papa batikaki biso RDC balobaki 50 maisons, Brazzaville 50 maisons, Angola 50 maisons. Ah, soki otali ndenge ezali kuna, tokokisi nano yango te. Makambo ekomi na nzela. Dirigeant. Merci. Promesse monene eza na kati. Bandimi tosepela. Bukama ayeli biso esengo. Lokito eyokana. Bongo tokozela susu nini? Tomoni mpasi mingi. Afrika Central, biso banso tosepela mpo ete likambo na biso ezali na nzela, ezali komonana. Mpo na lelo tosuki wana na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusia musu ye lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela. Merci ba ndeko balandi, tolandi maloba ya Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani na mokolo mwa lelo dimanche le 14 novembre 2021 awa na Nkamba Yelusalemi ya sika. Mama na likambo tobomba tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa lifuti. Nde na yango soki bolandaki biso na bokebi bonso tosungamaki na ndeko na nsima ya kamera Papa Lando Afonso nde na elobeli mama Magali Sunda nde tokutani mbala ya nsima. Merci.